sango malamu ndenge ekomama na Matie misato. Sima ya bambula, Yohane Mobatisi akendeki na esobe ya Yudea pe abandaki kosakola boye: bobongola mitema, pamba te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sikoyo. Yohane azali moto oyo profete Ezaya alobaka: moto moko azali kobelela na kati ya esobe, Nkolo alingi koya, bobongisela ye nzela, bosalela ye nzela moko ya kitoko. Yohane azalaki kolata elamba basala na bapwale ya chameau pe mokaba ya poso ya nyama na loketo. Bilei na ye ezalaki kaka mankonko na mafuta ya nzoi. Bato ya Yerusalem na bato nyonso ya region ya Yudea pe ya bapembeni ya mai ya Yordan bazalaki kokende epai na ye. Bazalaki kobimisa polele masumu na bango na miso ya bato nyonso pe Yohane azalaki kobatisa bango na mai ya Yordan. Tango Yohane amoni te bafarize na basaduse ebele bazali koya epai na ye po abatisa bango, abandi koloba na bango boye: bino banyoka oyo, nani apesi bino mayele ya kokima kanda ya Nzambe oyo ezali koya? Bosala makambo oyo ezali kolakisa te, bosi bobongoli mitema. Botika komiloba bino na bino te, mabe moko te ekoki kokweyela biso, pamba te Abraham azali koko na biso. Nalobi na bino, Nzambe akoki kobongola mabanga oyo po ekoma bana ya Abraham. Basi babongisi epasola mpona kokata misisa ya banzete. Nzete nyonso oyo ebotaka mbuma ya malamu te, bakokata yango pe bakobwaka yango na moto. Ngai nazali kobatisa bino na mai pamba po bobongola mitema, kasi moto oyo akoya nsima na ngai akobatisa bino na Molimo Mosantu pe na moto. Ye azali na nguya koleka ngai, nakoki ata kutu te kolongola ye basandale. Asimbi kiyungulu mpona koyungula matiti oyo esangani na mbuma. Akobomba mbuma ya ble, kasi akotumba matiti na moto oyo ekufaka te. Mokolo moko Yesu autaki na Galile pe ayaki pene ya Yordan, akomi epai Yohane po azwa batisimo. Kasi Yohane alingaki kobatisa ye te, alobi na ye: yo nde moto osengeli kobatisa ngai, bongo ozali koya epai na ngai? Kasi Yesu azongiseli ye: mpona sikoyo sala kaka, pamba te esengeli tokokisa makambo nyonso Nzambe alingaka. Bongo Yohane andimi. Tango Yesu
asilisi kozwa batisimo abimi na mai. Kaka na ntango wana likolo efungwami, amoni molimo ya Nzambe akiti lokola pigeon pe aye kofanda likolo na ye. Mongongo moko euti na likolo elobi: oyo azali mwana na ngai ya bolingo, nasepeli na ye mingi.